congodialogue.com. congodialogue.com. Un grand merci, fidèles chers internautes, vous avez branché pour l'Andaniamakor partout dans le monde. Nabi Kabino pour faire aming, bon émission toujours, émission tout est permis. Nakata site Congo Dialogue et maman Francine Ngembe toujours, maman Zara social Boboto, Pebolingo Babi, maman Longo li chômage Nakata Villa Kinshasa. Toujours annonce dans la recruter ba journaliste. Nega avec so grâce mbisa beza boulot et pendant la rozo pour oyebi boulot makasi na recruter rabino pour ça la rabia makasi. Na pesi rapidement mote na fait na ngai Pierre Ngombo El Picasso prête depuis Belgique. Babi toujours ba soutien dans ça la émission, ils aura toujours valorisé. Tara tout est permis. Nakota partout. Dans ce qui est le biga lelo, makambo changer sauce. Merci na Pierre Ngombo pour na soutien on venait qui toko ya trop et sans oublier ya Wuli Moucheni pour na soutien on peut sous Nazaro Sepelato. Naza bongo na badamo ba se respecter ma casse na presse. Qui ça cela nga bango pena mambo na bango. Bango baza ba fille ba sala ba bizala zalaté. Bango pena ba valoriser la couleur ya boulot na biso. Et on peut penser que bango peut toujours respirer la benga bango ming madame souvent madame pena na zana bango. Aux entend on appelle ça bonjour. Aux entend on appelle ça bonsoir. Christelle bonsoir. Bonsoir Nyamakor. Mamou bonsoir. Bonsoir. Charisme maintenant ba ki ba dame pena koti hein. Mambo chanter. Nyamakor am to problème puis si bonsoir na ba fan nyos balinganga balingaka se elusi balinga Christelle la Rose Mamou Lupung l'uranium de la presse congolaise quand ne bobenga ba kombe belé merci na confiance na attention vous pesanga toujours le sco na micro ya Nyamakor. Nyamakor vraiment tara massa donc bato balanda biso libanda bayeba to ke to yeb to zana biso ba massa to zana biso ba famille tara biso na ndako to vanda na biso momo aye azu biso taka donc on a pesi vraiment mbote na bato balinga Christelle Boanga 2011 nzuma za rolo balanga feeling ena za ba masuki voilà ba fano balinga Christelle Boanga ba ope balinga Boanga TV voilà na pesi bi mbote vraiment donc to zana bino le na micro ya Nyamakor. Merci na internet tout vous approcher Kolanda biso vraiment tout cela bande ko basi tout développer moi le au moins avec 4 pina parce que moi j'ai un peu comme on peut côté ngama elongo be émission et comme ma photo tous le bela moi chaque fois mais aussi la té yango tous préféré peut tous senga na YouTube ngo au pexa no marambo pour comme mabi j'ai comme ki na ninga mabi na pesi mbote na Yannick Imwanga babi prêt à complet toujours et sans oublier 5 Masamba na 4 à 7 Etienne prêt à soutenir Nyamakor na musique pourquoi pas 5 Masamba na Saint Etienne 7 Etienne Mopao 5 na bwaki yo Mopao yo aussi ça talokuta lokwaye na esake ke na aussi c'est tuna biju soka ebie mo tubengene mo pi Bosa misi talokuta mo mbala na baki ke fo tala sena seso tetika na bwakaye lokuta 5 Mopao akosa watu wakombo 5 Masamba 5 Mopao 5 Bobs 5 nani na 7 nakona so ba peli na registre allo kuta moko mambala na fana na France au sambu zoma bata France. Ouais merci tiko sambu zoma bata France tuna bandeko Christelle avia bandeko na biso moni ba Kardashian ba bimi bandeko misi ba bimi ba koni fati ba bimi on va comprendre déjà ngwekendele suketaka bino couleur obo zala kana ngobo défendre ka bino mibale pour ngapele le comme ça na mona mbala ensemble boya nzoka bozala na bino to bana poto bandima rati oh so ba kanisa nini to sai nini vous n'avez pas fait nabiso ne vous avez éparpillé nzoka bozala ensemble non to za ensemble donc bato bazwa etant ya Rolanda biso te taka banda to longwa banda to zake pas d'idée masuki to banda ko sala ba émission te na ba site mususu pour ba mona ke non to zala ka comprendre donc bato yo balanda biso libanda mboka na bato ba e ba kanisa ka biso to kabwana to longwa donc to longwa te prévané okuti biso to ensemble non sani to lia donc tozalaka biso tozalaka famille biso toyai koma famille so nake mpe balumpungu ata lumpungu aza te na lie fufu na meli na lali donc bosana nao également Christelle so ake bakongo mpenda zwi mpenda bazongoni Christelle bis tokenda na nini mikolo akoma na mbongo na yakoma ozalaka chipi avion voilà donc so akiti
aye pas na biso à l'aise donc quand on a na biso ensemble. Merci. Relation dans la Christelle vous allez. Mais tu vois que yom de pousser le pas le vie du public. Il le ngwa liboso ko. Non, ya lo ngwa liboso na nga bato so ba tem to lo ngwa liboso na nga et puis nga na yo oui, ya lo ngwa liboso na nga et puis nga na que lo ngwa to za bien, to za problème te donc na bato ba tambisa ba rimer mon mokili ba lobi nga kuna landa nga ba lobi ana te. Ngana Christelle c'est mon ami, muto za ba occupation na ye, za ba charge na nga, au moins ni liboso za ki tant to za ba célibataire singa za na nga. Ndeke zaki ata ernie so au 20h au 23h beaucoup t'en as bino mais ce que depuis na comment engager na mutu mo parce que za mosa mutu sera uti musala taza kichasa te e fa yeba mosna zape ce que wana liboso zaki bo tambola na bino ndenge bolingi mais siko na minute comme ke mobile soko il faut sona mobile na yeba azaki boya sa bosa donc wana nyo soko tamani soko ma contrôler yango to koma na mo ba réserve mais c'est mon kuti biso mbaye to vanzi. Non, on a pas une ça ba rimer ba circulation la bon tout tikela nga titunga na mo kondo tikela ba jaloux ba rimer na tikela mon ba rene ba donza nango pesa musana bon na pesa batu musa devoir ba tambisa na bon ba kombo ba lo ba tambisa maso lokuta nga kuna yebite na ende na ngate ba ma misala ko lo ba lo ba bango ka. Ouais, merci. Sans oublier je nomme Minga na Canada na Edmonton prêtre complet sans oublier encore 2002-01 à Montréal, toujours idéologie. Christelle, moi le moment qui a photo sur l'angle, t'as qu'à bino banabasi. Il faut t'avoir biqué, là il y a comment Zaka célibataire comment engagé, il peut le comment engagé. Mais tout le monde a bandé comme ça, il y a bandé la bino basi, il y a chroniqueur, comment peut engager mais. Azujo, nous tu penses parce que Azujo non, c'est quand nous Azujo non. Est-ce que quand on va photo, on va poster ma photo naïf, na Facebook, na réseaux sociaux partout, na site où poster ma photo, non, c'est normal. Bon tous. Tout ça dépend de l'éducation. Même matin, na Facebook, na bisongo to lo barao, tout ça rappelle na papa, tout ça rappelle na maman. Alors, si on est bandeli, on a encore un monde où il y a internet, na sala ba makambango. C'est bon ce qu'on a ça, on a zoom mobile yango on a vraiment abimi pena bali Christelle Boanga. Ne non poster. Non, ils ont de pendre na batu na batu. Quand on voit Christelle, non, ça la maman boana te parce qu'ils a vu na été, na mais ça la maman boana te puis na expose à vie na libanda te, oh on a kena bote la matin na Facebook, on a staffa qui place mon to kangi photo to che. On te aide dépendre na mutu na éducation, mutu so babylon so za ba délire, l'aime so sali bon amone sali bien. Ah ba msolo ate bat loko ba ba kenga na sana mobile tena chaka po bat ba mona ba msusu ma to me ma bato ba ocha po me na ndenge bien et ça la bien et ça la vraiment bien et sunga so ba ndeko ba yaya ba lekipo ta Facebook monde mobile na Facebook bandeko banoko ba ya ba camarade bani donc oko poster et péter oko poster pe bongisi. On comprend, on est vraiment chrétien en tout cas, le cas mobile na Facebook yozoaite, t'as moi ça vierge, nazi mobile wapi, moi ça quiz penza mais vierge. Maman finayo à propos ya bendeka basi ni msusu ba poster ba photo ba John na bango na ba face ba nini donc bon ça besoin ka ndenge ki sorti ba ke mukima ba mona parce que t'as que yusko mamu pe za dame na ndenge na yo. Voilà, si personnellement là ils ont ba obaï mobile là ba obaï mobile là ko exposer ko na comprendre ko pilo photo mobile ndenge nini photo mobile non par exemple vous vendez na John yo poster photo na ye mbala ti mamsu single aussi photo mobile au chaîne tout le monde a bandé comme ça basi basala ne bon ça n'est pas dans la intimité na bino prise photo mobile non wana na ko tolérer on te moninga personnellement mon mobile moi c'est na mobile na fula moninga mobile de fula moi c'est pas bino basi beaucoup mo fula mobile on a fula mobile on a déjà fula ma façon na ana hors média mais ndenge bandenge na bango ya bandenge fula ma façon donc na tante kena bando ko fula mobile nga funga kuna mobile nga da fula nga parce que na sens tini na ba millions mususu nga na yeba na nga Christelle te c'est grâce na yene mbaye ba ke Christelle mamoe mobile ya moi si ya papi banga donc nga na bandeko basala ke ovena mobile na ba intimité mo boye fula mobile na o sala boye non c'est pas normal mobile va protéger parce que moi mokili za mokili ma mobile ko se poser mobile na makamo we bikte ke jalouse mo boto jaloux mo baroya
surtout biso na mbona biso ki mutema be oyo mona mutu mombo akobandozo mobile na bandolo belo ma message akomandolo belo ma message mabe o moni mosno ya saki boyo moni mosno ne saka po déstabiliser o da mobile ba expose akaete mobile mutu afula kama sine tela qu'est-ce que moi ça c'est dans belle l'autre to mo mobile o sera mo so mo si kabelo asomele bilamba asomelo boy asomelo voiture afuli yote jusqu'au fulele na nini donc ba na so sala mobile nga tel boy mobile nga na mo importance na mo ezala te ne place na donc mo na kana importance na ngote c'est mieux mobile avandi moni mos na nga tel aleki bo mos na nga yewon aleki mos na nga wande mobile score c'est l'optimiste yo mo so vani kate mobile na nga boye moni mobile na nga. Ouais, merci. Parce que nous, tout le monde a dit que Bassi Bakardassi, Babimi, tu comprends que Kiran, il y a boulot, il y a un métier, il y a presto, il y a Kirin, il y a Numba, posez les gars, tout. Oh, Bakardassi, tu Bakardassi, tu comprends, tu es bien au Bassi. Bon, neti Bakardassi, ils ont écrit, ils ont écrit à Moroté dans le bas. Ils ont Bakardassi, ils ont écrit à Bakardassi, ils ont écrit à équipe nationale. Équipe nationale, Pézali, tout le monde. Équipe nationale, ils ont Karim, Chekola, Cynthia Wadol, Jael Show, Balekechou, Dams, bon, c'est ça côté équipe nationale. Côté Bakardassi, Fisi wa, Josepha, Gloria, Christelle Kabea, Grace Temo, on peut ça côté là bon. On les a écrit à ndenge ba tambolé laka, ils ont écrit à ba master. Ils ont monté écrit ce qui a bani, ils ont écrit à ba camarade ndenge ba tambolé laka. On aime tout ça boy. Au moins les questions vendent pas Karen, ba ça hors média ba ça ba camarade. Pardon. Mais tant que ils écrivent bazo tambola et qui rend on sait qu'il faut tambola venir matos sa boulot tant ils écrivent pour te yebana pour na boulot oh te yebana pour na boulot mais ce qu'on va développer on siko hein ba développer on a denga ba boulot ba comment otambola na ba kenda ka ba kutana ba problème pe ba kutana kasi ba gya na bango bazana ngo ça intéresse na ngote za ba gya tout total kaka équipe nationale Kardashian Natamo parce que au moins na équipe nationale na Kardashian muto aya internet si boso na ngazate ngana ya boso na bango to banda ba période mo na Karim et si li bango tout ba ya sima na siko ye ba to nyo ba ya na sima na nga ba na sima Christelle Boanga siko biso to kota na katekiri na bango basa ba consort na biso bamsu basa ba ya na biso bamsu ba balek na biso ba consort na biso bango ba sala ndisiko ba kiri selon boyo kanina bango selon ki camarade na bango po bamsu mo bamsu basa na équipe nationale wana basa ba camarade avant internet e banda bamsu basa ba Kardashian basa pe basa ba master avant internet e banda et ça pe bamsu basa côté équipe nationale na ba basa ba Kardashian basa ba camarade basa ba classe batange sika moko ba yeba meta maka internet ngo komaka boye wana. Ouais, merci Mamou. Christelle Boanga Avina. Bon, nyama korba mama ba ekiri oyo bon kandi na loba ke. Oui, la mibali na soni. Omoni na kale bon ba internet e banda vraiment. Nebi na ngati so Christelle mama yo ka ekiri moko bo ekiri Comme ça ekiri, voilà, comme ça ekiri eza mabeti. Mais ça la ekiri on ndinga bien. So tout ça ba problème na biso, to tsango, to linga to ko bimso na ba caméra. Vous comprenez? Je vous assure, vraiment, depuis tout le monde qui a meeting avec Christelle Mamou, la Rose Lupungu, ma copine. Donc, on va dire que tu veux banater. Tu veux banater. Biso. Oui, non, t'es. C'est la bala. Vous comprenez? Bateau, bien internet, na monde, bazan carte internet, non, so bi ke o Christelle Boanga wela ki mobile na mutu. To Christelle Boanga ba Christelle mama wela ki mobile ya mutu intel. To Christelle Boanga na Christelle mamu ba wela ki mobile bo wana vraiment okosi na yo. Donc ba kosi na biso ba mama mwana ezala raté. Donc ming no beta setika ke kozana ekiri eza mabete. Yeba ga ekiri ngo eza nini. Donc tout exposé na biso te na ba caméra et que le quoi biso na Christelle wana et uti matangati il y avait la biso mon Freddy Movati à Londres Freddy Movati mon vieux
kufela papa tozali na matanga kuna donc toya tovandi tovandi biso to mais na biso to kangi ba photo to na ba YouTube non parce que biso mo toza ba patron de ba site na biso alors non ko benga caméra na minute ayi zo biso ne to sa ba délire mais tout ça là makambo ana te donc c'est discipliné kaka ko ça les kiri za mabete yeba ka makamuni tout ça là oni tout ça là te o moni parce que ba ekiri wana za babilo muso esungaka batu o za na problème boye o mona bande ko ba yeba ça le plus place oza faible oza ki faible bon ba yeba fortifier o comprendre ba ekiri ba ça ba en place na vie ya batu mais to yeba ekiri yango nini tout ça là. Tu comprends? Voilà, tu baka bato ba ça ba écrire ça ngoma beti. Ba ça na bon mais place si ba mako swana mo ba compréhension, mo ba bitumbe zalaki en tout cas ba c'est décider kaka non tout vraiment na obundate, tout wana to swana te, tout wana to zala boy. Ba ko évoluer na bango écrire ça ma beti. Omoni bato msusu tomona ana Kinshasa pe na poto bato bazala ba association na bango basala ba les amis d'intel ba les amis eza association zango ka teke o poto to la bilamba ni to na bitmo boye non mona association na biso poto sa shi bala sabsaka ba mipende na batolo bon yone ni opoza po ba Kardashian debo demana ka ba Kardashian bu yoko ngana biba na bango te mende bo kangam na kombo ngo to so la pobino boza bana basi na profiter na mibino bana basi na so ba Kardashian ba équipe nationale pesa ali pourquoi tata na ba Karim ko bala sara bisongo bongo na bongo na bongo na banga ko loba dinango vraiment la qui ça déjà ba to ba kale so detinga mama ba écrire na franchement na yebi yango te ah oui vraiment na yebi te na za pe na donc na za vraiment ti bolo ba ngamba ba écrire comme nini équipe nationale voilà na so na Adams panga munu depuis ba Congo donc mais na yebi na ngoma kama ba ekiri wana te Kardashian na yo kaka jour mon na Facebook na moni o Kardashian mais na yebi te ke baza ekiri siko na ba Kardashian na ba équipe nationale wana siko neti nani alakisa ba photo ba kale son asalani neti nani oh ne mission na ngai yongo tuna nga question na point to ba journée so mani to bossa naka yoka malembe pe yo pour yo mtesimi micro omali nga na yo poto tele sabandelo so bana biso oyambi journaliste oyambi musicien te na droit tuna question yo ngotuna ngani tanga tuna na ko tuna yo na ko tuna yo pe na migenye mabowela ni bunga na we ngwana po tsango ta mabowela mwasi yo pe na ko tuna yo ngaba na tuna pour nous on ba Kardashian po de po kanga na ba Kardashian et pour da ba kiri ezami balé tout ça après dans tout nos sous ba nani ba laksa ba Kardashian pa yesa biso po biso to yebi na biso te ke bato ba laksa ba Kardashian na ba Kardashian to l'équipe nationale yo ko yesa sona ba intel ba laksa ba Kardashian ba intel ba sala ka boye biso pe na migenye ma bowela nini ouais merci bana poto vous belé pena bolandi biso Nabi que vous êtes belé vraiment beau c'est pour tout ça pour l'émission Nabi qui n'a pas parlé pourquoi pas venir dans Pirongo mu El Picasso toujours boss dans ngai be producteur dans ngai production dans ngai makamutsu bana ba sepela toujours grâce à Pirongo mu El Picasso na Willy Musheni Koda Mboka sans oublier maître Waza Adel Djogo Bagudanze Claudine Pampemousse na bossa noté ngai mi gagner matouela elo hotel elo nsoka yango yebi comment moi son na yebi na ngate bowela mwasi migi bowela te loba so oza pe makasi mon confrère depuis Angola pe so ba mbote côté ba Charlie Prince bazali ba Charlie Prince ba Luanda kuna ba Arnold ba Gedlor ba Samuel Kiala ba Zebena ba Luanda ba Angola ba pesi moto migi répondre eko bowela mwasi abo tanga kuma mwasi on tanga te mo tanga mwasi bowela olina lobango aussi ça la close siré dans la Christelle na maman so bete kunisa makasi obiko nyama corps donc yo so condamné ba donc yo vous na monde oh là là franchement na bosanité yaniki imwanga babi prêtre complet toujours na ratali ngwala babi tasimbi masolo na kabinda yaniki imwanga prêtre complet prêtre complet Abin ya makao ndesi mikolo zo vivre lix oza $20 express et que tina pale po mikolo yoka mikolo te wana pona taxi ya pamba pona taxi po mikolo na wafana na futa l'appartement $250 na kin ça mois c'est à poto na lingi na mois na poto te benga kin $250 par mois c'est grâce à Francine Ngembe ngo baksani Yannick Mwanga
Yannick Mwanga, vrai Joe, Mobala Mouindou. Donc, on a besoin de Karnakine, Koutana Yannick. Oh, on a besoin d'Amer, on a besoin de Keich, Kande, Tara Christian Mikola, Kimi Jeep, Otomana Keich. Oh, Akimi Jeep, non, c'est Christian Ningoko. O tiki Jeep, comme si on a Keich, Neni. Oh, mon landanga, les sous-sous, n'a pas Keich. Comment Yannick Iwanga vraiment Moutaba Ketch. Christelle a reçu ma ketch pas na bi na qui surpris na bi Christelle. Yo ni on a ba ketch bo. On a bien Moutaba Jeep. Moi li coller ça va bien. Moi li coller. Ça va problème, mais ça va problème. Moi li yo li ko ramba moko assisté. Tango tumula nyama ko mete Christelle de clôturer. Ça va problème. Ya li ngara mamne se batba yeba te. C'est ka woni so ma se batba yeba mais ma musu soupe to lo ba mais batba ça tout ba yeba on comprend. Maman nako. Laisse bloquer ka ba voiture, ba nda, ba ni ne ba bloquer le belete. Moni so mandolo le maman. Tout to na sa caméra na ba parler ba journaliste moko moko. Yo kana biso te nyama ko. Monezana, moni kolobela oh voiture nanga. O ndaku nanga. Na binda na seli sum. Te. Mais zinda kasika pona. Te yo beli ndaku na o. Molobe ndaku na o. Siko neti biso na bedikation. Moni ngande na kolela. Zana tanga no mami ba papa nanga ba chachumbala ba olandanga. Tala siko class. Sona bandi siko bila banda ko ta. Mono bisika botamela. Lelo comment le bela on na micro donc na viva de bien ya kano. Donc moi kuna le bela voiture na caméra ezarate. Moi na le bela ndako ezalate on to tigara ba le bela banda. Ba le voiture. Tala ndoka yo photo la caméra donc na linga kana kutu. Biso to sa promotion ya Yannick. Ya Yannick, donc biso to sali promotion ya Yannick Iwanga, donc mukunda ba Ketch, mukunda ba Jeep. Mais to komi dana suka. C'est ça batu ba oya, ne so ba bien na ba pole bon à gaz na gaz, ba gabi panzo, ba papinzo la meso, ba oya nesi, is papinzo meso kutu yeto longole parce que cariza na ngome ne to o bana carte. Yannick Mwanga zana e. O louer na oyo car. So po lingi o tikara yo moko osoroli kaneza do. Ba Ketch, ba Jeep, ba Range, ba Nini. Tu fais de bon salaire dans un combien journal le habité. Transport pas ma fin de le bon salaire. Na combien de souka boza venir belé Christelle dédicace. Ah oui, ça va dédicace des ans raté maman et babi dédicace ne makambu. Ah nga ba Christelle Bouanga. Na kongo bana mutu moko bana fe nga djema suga la mina. Telanga. Djema suga maman mande fa bébé ex boss. Mon père m'a dit quand on a dit mon boss m'a dit na kata biso to un problème te alors bat ba rolo ba o ba créer qui ba problème ba c'est biso un problème te donc mon boss dit Masuki ba gros bisous moté ma bata Nadine Masuki ma copine ba gros bisous en place aux alliés la santé ba bien et donc tous c'est les superviseurs mon vieux camarade ba ta faire rigola ba gros bisous no yana na kata France la santé papi Mikombe chef d'état-major papi Mikombe chef d'état-major na kata Namira Nadine Mutombo Chiko Mourera Mobala mwasi na ye na comment Nelly Bongonda tata mwasi abana na kata Allemagne na kata Allemagne là aussi je vois aussi Thomas Kaziangani mon vieux on a besoin de décoration au peinture nanda tout Luka ina c'était Simon Bi sponsor officiel babiye pena vie pena Christelle Bouanga ko Simon Bi sponsor officiel na c'était Denis de Bambon motema Olga matu idole ya Deborah Bofonda et puis au monde. Rapidement, là je salue Papine de la maison propriété privée, j'ai la bouche autorisée, vidéo top. Les news des stars, les news. Il y a Matou Idol, Moté, Maya Deborah Bofando, Nabosani Bongote, Papine de la maison propriété privée, ma belle-sœur Bena Loukeni, la casse Allemagne. Papi me voit ma banne Allemagne Sokane Sabino. Rendez-vous est à le 29 juillet na casa Aken avec maman Espembo Modia bon séjourner na Kinshasa. Merci à Jennifer Ikasi moi ça permet ma copine chérie je te love maman aimez vous comme moi si Ndela mine ba mère wa simbanga. Do ba ngade ba mère ba simbanga. Ba lobi mère wana do so alambo katani sapi ngaba maman de ba simbanga. Donc merci à toi merci à Sylvie Mbidi. Do ba se belé ba maman. Merci.
babasi bazana papier te mais bazo bwaka na mutu te émission na ngako baka zoro te faut baka les news des stars. Les news des stars, bon vieux. Il y a depuis la vie du public, hein. Les news des stars. Oh. Vers les news à Sali. Vers les news. La bouche est koufa. Zoro na vers les news. Faut tanga les news. Zoro te. Ah, nakate émission. Les news c'est nani Zoro ne nani. Ponga bobo Zoro bossa ni Zoro mabia là. Papa na peut me kamala. Oui. La malembe. Maintenant les news ne nani. Les news de ça, ils ont les news de ça. Anonyme. Vewana ayiba ka komona makasi pour ça libandi yanga sala ka bongo. Mais c'est anonyme. Mais bana poto bana monde te to komi vraiment na suka na ndimi les émissions na merci ndimi. Merci na bana poto boze bele vraiment bolandi biso na bike bo se player. To na défi en plateau na ngavuma pona to solo na bongo kitoko makasi sala ka baza ba dame mamu na Christelle ba lobi pe na ma komo ningezo kende sala logique. Ba buki lo kutate ba fingi mutu te bana ba finga raté ba ba mabete. Bon, on va passer à une chance. On va gagner liboso. On peut passer à une chance. On va passer à une chance. On peut passer à une chance. On va toucher pour mener bino. Mais nabi qui biso nabino. Tout coup na rara mingi na Congo dialogue. So beti libaku. On a atteint yamakor. Moi c'est bien à gege mais on a atteint yamakor et ça la bien merci. Merci gagner le micro à clôturer mission. Merci gagner. À sa prière à souka. Prière. Voilà, merci na bande nyonso. Oh Basile Bakoya na biso à travers Congo Dialogue. Merci à Christian Tubang Babi. Moi mbala bana simba caméra depuis Mpoasa ya vient na biso Alembia. Mais respect na o ya Willy Musheni Koda Mboka na bosa libongo te Chims Kabengele baza ebele. Chims Kabengele kina mon vieux Babi vient na biso Chims Kabengele. Viens la Chims Kabengele. Donc respect na yo, donc respect la bande connaisse aux oreilles beaucoup à la biso to kuta. Babi vraiment si tu as munene taka nyama encore mtazaki azaki na micro Congo Dialogue on allait là bata Congo Dialogue fort na pas na Congo Dialogue bato bolinga yo mama Francine Ngembe nyama ka nga distrait biso vous on est là maman Francine Ngembe bisous à toi. CongoDialogue.com CongoDialogue.com